ngeta bandeko bana mboka oyo bamesana kolanda biso esengo ya kokutana esu na bino à travers les réseaux sociaux et à travers bilili. J'espère que aza liboso na ngai bo reconnaître ilongi na ye ça même matin anatanga kombo na ye. Il s'agit de colonel Esaïe bien sûr. Moko mubundeli ya mboka abanda ko bunda banana Congo po azalaki na azana liboso ba pona ba o ba yebaka te azan militaire de formation. Et puis on a kata mboka oyo pe aza ko continuer toujours ko bundela mboka na ye même en dehors ya tenue militaire. Pote aza parmi bato basimbi sécurité awa na kata diaspora et surtout na kata Belgique et pas bandeko ba bengani ba combattant mbote no ko ni zainan mbote Sylvie Omanko grand combattant résistance de Bruxelles. Matondo kone zaina ndenge ondimi ko yamba biso lelo poto sola mambamboka parce qu'elle est grave kone zaï dernièrement samedi tout le monde qui bande ko babimaki pona ko réclamer vérité des urnes tozalaki na yo elongo kuna pe to mona makambo ndenge za okenda na ba réseaux sociaux bato baza ko fingana ba ko sa tribalisme na kati ya mboka alors que eloko oyo bandaka la stolonga makambo na tribalisme yango kone zaï na ngala tuna yo élection ilekanaki au moins qui élection de lekanaki pression na yo par rapport à l'élection de lekanaki ezani ni colonel Zaï. Ouais, pression na ngai attaque commandant sécurité des combattants de Bruxelles ici à Bruxelles. Et pression na ngai les cas qui élection et les cas qui très bien. Que ce soit l'autre province na ba raison au bango ba appliquer qui ya ba Ebola, ya ba gauche à droite soit disant ba voter qui te attaque les peuples congolais ba voter qui. Et élection et qui n'a qui très bien et comme qui tina suka des autres et salema qui fromate batupe bakufa kite ba yeko kufa après prononciation ya élection oyo ba nommé président Tshilombo Tshisekedi mais na élection monsieur Fayulu mutu alekaki bino boye bien très bien et peuple congolais ba bien très bien et ezalaki vraiment et monanaki na misu ya batu surtout mais na manifestation oyo ndenge uti kolobato utaki koleka samedi awa biso nyoso tozalaki wana pona koyeba ba remère ya peuple congolais ya ba congolais comment ça marche mais boyebi bino moko bandeko na biso to continuer ko bundela marche yango jusqu'à quand ti wapi to komi déjà na suka et si to longi et bazui président na kati ya diaspora to continuer ko bundela kombati wapi et boyebi bandeko na biso mingi ba arma tungulu ba comme si lelo te ba bundeli mboka wana makasi et na nino na Albert Mukendi azunzela akufi et pelé ya batu bakufaki pona makambo ya Congo lelo to komi na suka président na biso eli officiellement oyo peuple congolais ayebi ezali Martin Fayulu mais ba atriquer na gouvernement en place PPRD mouvement ya Hippolyte Kaname alias Joseph Kabila ba nommé Félix Tshisekedi mais ba tombé à zéro ba zongi kaka antoro mais mutu o ba pesa ki wana ba pesi combattant ba pesi congolais ba pesi gabonais ba pesi rwandais ba pesi tutité toza na vérité divine mais faut yeba vérité divine wana ekeyi wapi et pas yi ya banani bandeko peuple congolais to fungola miso peuple lamuka toza na besoin ya consultation to solo la biso na bino gouvernement ekeyi na libanda te eza na kati ya mboka na koyebisa bino peuple congolais mouvement ya PPRD ya Hippolyte Kaname alias Joseph Kabila gouvernement na bango na système na bango nyonso to ba bini ba kei mais avant ba kende ba ko kende bongo te balingi ba tutanisa biso ba mito tango ba ko kende ba opposition bazala kana kati kaka bato ba bengana ki wana o ba kende ki wana ba ya kozala ba infiltrer na kati ya ba manifestation contre Félix Tshilombo bandeko ndenge tozoko yebisa bino bazi pouvoir bazon chango na kati ya ndako parmi de vous parmi de nous les peuples congolais ba pesi moko na biso bandeko nanga peuple congolais Félix Tshilombo azali congolais lokola yo to soutenir ye
toyebi bien que na pouvoir wana na élection wana acceptaki eloko oyo bayaki kopesa lokola ki moyibi et accueillir yango. Mais na mutu oyo alekaki toza na besoin ya consultation to solola na bango to conduire mboka na biso tina suka. Tshilombo azali étranger te, Tshilombo azali congolais, Tshilombo azali mwana oyo akoli na politique, papa na ye politicien. Tshilombo abandi kotambola na papa na ye na ba conférence na ba réunion na âge 15 à 16 ans. Tshilombo lelo akomi chef de l'état truqué oya volé. Bandeko to soutenir ye, to ko diriger mboka wana, to pesa chance te et pas ya Shadar bolingi balongola Félix batia Shadar obe batin bapesa ngo ekolo mosusu. Bandeko na ngai eza problème ya confrontation. Toko solo anabino les 16 nani comité toko solo anabino pour le moment ndenge tozo solo anabino mouvement eza en marche. Peuple congolais bo résoudre le mouvement ya IDPS to banda ko bundela manifestation to banda ko sala ba memo to tamboli na ba malili to koti ba prison ba botoli bana na biso ba komi ba emplacer pour la République démocratique du Congo tozali kolanda po na mboka na biso lelo ndenge tozo solo la boy bato o to telemela ki bango oyo objectif na biso tozalaki nango na commencement depuis 2006 depuis avant liwaya Tchebeya avant liwaya Arma Tongolo tozalaki na idéologie ke tolongola Hippolyte Kaname alias Joseph Kabila à la tête. Tolongola mouvement o ezali ya système na kati ya République démocratique du Congo au niveau ya administratif. Tolongola bango nyonso après soki bango balongwe ndeto kwa ko choisir élu président na kati ya mboka na biso. Mais et comité bazui ba pesi pouvoir et pas ya mwana na bino et pas ya papa na bino et pas ya ndeko na bino congolais et pas ya ndeko na bino combattant. Félix Tshisekedi Tshilombo bandeko bolingi nini bolingi tokende wapi soki eza problème ayibi ba voix to boyite Tshilombo aboyite azana besoin ya yaya na ye na peuple congolais boya to solola to négocier. Mais pourquoi ba yibi fonction kuna ba voix kuna ba yeko pesa kaka Tshisekedi mais ngwana c'est Tshisekedi asengete ngona makasi te muta prononcer ke ezali mutu ya IDPS te eza mutu ya Fayulu te ezali mutu ya ngambu wana mais bazui pouvoir wana bapesa yango na Gabon te pa ba Rwandais te bapesa yango pa ba Congolais réveillez-vous. Peuple congolais tolobi boye biso tosa arrêté na kati ya monde mobimba au niveau ya ba manifestation au niveau ya ba mémo au niveau ya ba gauche à droite to lembi tozui ba défi to souffrir ya trop et pour le moment ba nommé congolais ba nommé Moulouba, ba nommé politicien, ba nommé combattant comme moi et vous. Bandeko, Ingeta, on est ensemble, to résoudre IDPS, mais l'autre chose là, on va se négocier. S'il y a encore l'autre question, pour la Makamouya Koma, grand journaliste, Sylvain Omankoy, Pozengaï, je suis là. Nenge tozo soana bino IDPS, ici est déjà gouvernement. Biso moronde toza boye tozi bato na biso nyoso tout to panzi bango na kati ya monde entier. Ozo comprendre pour na makamu ya mboka na biso na senya pesi mbote mingi epa ya Esther Mboyi na Kishasa zala toujours peme na vie. Ngeta colonel Zaï na ndio pe na bokebi pe na yoki ndengo yo lobi omoni toza na kati ya politique liberté d'expression et permettre mutu nyonso aloba apesa opinion na ye wana za opinion na yo eza bien accueilli na peuple congolais eza pe bien accueilli pa na biso parce que musala biso eza toujours kuluka ndenge nini kuluka toujours makanisi ya peuple congolais et comme epa ya bana mboka makanisi ya ba combattant comme epa ya bana mboka mais le pesi biso pression na yo to anda on a bokebi mais ngaza na question moko ya muke na ngatu na yo colonel Zaï parce que j'espère que
tozalaki na yo samedi po tomonaki bandeko mosusu baza kosenga vérité des urnes, ce qui veut dire qu'il y a un grand parti ya bacongolais oyo baza koboya makambo keno Félix baboyi Félix te atake mulu bato baboyi Félix te atake mwana mboka, mais baboyi Félix po Félix paraît-il asignaki baccord na gouvernement oyo à place po biso combat na biso ezalaki Hippolyte akende, mais il paraît-il Félix a libéré ba ministère et pas bato ya Kabila atiki ba ministère ebele pas bato wana, donc opesa liberté de mouvement te pona okamba mboka koleza yi yo na question na o répondre nini, parce que ba manifestation za ko salima po basenga vérité des urnes pe lisusu baza ko dénoncer engagement to accord oyo Félix asignaki na président sortant koleza yi na éviter ce que za c'est fait en tout cas vraiment on y a petit point moko ya bien et ça question moko bien pour le peuple congolais et pour la biso ba peuple congolais yango moni biso ba peuple congolais tozoko revendiquer et le peuple congolais bazo linga ba continuer toujours pour la manifestation na ba accord oyo Félix Tshisekedi a signé na gouvernement ya PPRD et toyebi bien na accord o ba signé ki wana c'est le accord na bango gouvernement parti à PPRD, même les députés, même tout bazana niveau ya présidence, il fallait bazwa niveau ya niveau ya armée, niveau social, niveau ya immigration, bangonio surtout bazoko linga bazwa ba tête côté moko ya vraiment ya stratégie ya kati ya Congo. Ndeko nanga balobi bien na français exécution réclamation après. Ozolanda bien ye avandi na kati ya pouvoir bo alongwa ndeko na ngai bandimaka ba oyo bazali na kati wana oyo bazala kati wana même ye moko ipolitika na me aboma papa na ye animaka na liboso ke akozala conseiller ya papa na ye akozala proche ya papa na ye akozala chef état-major ya force aérienne pour la diriger Congo, mais lelo na bomi papa na ye ezali yemoko et azali associé ndeko na ngai wana ezali Congo Tshisekedi a joué Jemoko. Nous, le peuple congolais, ngai commandant service de renseignement ya ba combattant na Bruxelles awa na sepeli vraiment na idée oyo Chilombo azwaki et acceptaki apesa bango ba clé oya o ba pesi bango ya gouvernement nan ba banina no exécution te nan ba banina no ba exécution te exécution nango ekobanda sur le terrain après le 16 wana tangu yemoko a signé Chilombo a prêté serment en tant que chef de l'État biso tozi ba cligno soto to komi ko diriger mboka ndeko na ngai to ko banda ko kanga bango moko to ko banda ko boma bango moko mayele o ezale pa ya Chilombo o ezale pa na biso ba politicien bino boyebi yango ti mbwa ba pesa kaye mokuwa te mais Tshisekedi ba pesi ye mokuwa akolia bango bien na ba mikwana to ikosila ndenge zawana to zalaki na besoin Hippolyte Kaname alonga na mboka système est dégagé ba Rwandais bakende bozonga sima na objectif na biso yango ekoki oyo batie na kati ya Congo azambo na mboka oyo batie na kati ya Congo azali congolais oyo batie na kati ya Congo azali combattant comme yo lokola ngai eloko mususu eloko nyesu to ekoko ya pona République démocratique du Congo bandeko to solola on est en famille tozo sola na ba Rwandais te tozo sola na ba Gabonais te mais tozo sola na ba Congolais leki na koloto fayulu telema ba Congo telema bazali wana toko solola Congo ekovanda ape bandeko na ngai bo résoudre mouvement ya IDPS tolingi lisusu makambo ya ki tribalisme te IDPS ezana ki tribalisme te mouvement ya Chilombo bazana makambo ya tribalisme te même tribalisme Congo ezali munene Congo ezali Kinshasa te Congo ezali Kasai te Congo ezali Maniema te Congo ezali Matadi te Congo ezali munene bandeko tokosolo la kitoko très bien pour la question oyo te kutuna ngai Sylvain Omankoi ingeta colonel Esaïe biso nyonso toza kotelemela tribalisme parce que Congo toza toujours uni mais na retourne moi question moko pertinent bo bande konso baza bakokama peut-être ndenge ni yo changer langage après quelque temps est-ce que c'est pas parce que za kasaye
Peut-être ndenge yo koloba po nazaka saye mais ndenge kuti koloba tozana besoin ya tribalisme te. Tozali na tribalisme te. Nga nazali kasaye 100%. Nga naza mutete là. Félix azali kasaye, ye azam luba, un peu de régions zali différents, mais tozana besoin ya libération, ya mboka na biso, tozana besoin ya futur ya bana na biso. Ndenge tozoko yebisa bino, ceux qui tozoko appuyer, mais c'est qui Tshilombo parce que azali congolais et azali grand combattant et azali sortant ya mwana ya opposant officiellement. Merci beaucoup. Colonel Zaï, sans vouloir vous offenser, est-ce que le discours osa tenir, est-ce que toi il dépêche ba prochain qui yo? Problème sur bande ba tuna. Mais ngai ndenge nazo sona bino nga nazali combattant résistance. Nga naza muta IDPS. Mais tozo kolanda schéma et politique ndenge ezali. Moto moko ya IDPS à s'approcher na ngai azalite. Ezali c'est le combat na biso et vérité autour komona na miso. To yebi bien, je n'ai rien à ignorer que monsieur Fayulu azalaki président. Monsieur Fayulu tozali ko reconnaître ye na kata IDPS. Même ye moko Tshilombo ayebi bien te président élu. Ezali Martin Fayulu. Mais bamiyibi wana balobi bien que Tshilombo porte kazaka ya chef de l'État en public, intérieur et extérieur, national, partout. Ndeko na ngai na aboya siko ceux qui est aboyango na ba nommé Tshisekedi na ba confirmer Chadar obe ba confirmer l'autre Rwandais. Peuple congolais bolingi nini ndeko na ngai nazo ko répéter encore exécution réclamation après to bimisana no occupation o bazana kati ya mboka o ba étranger bazana kati ya mboka to longola nanu ba Rwandais o balati ba tenir la police o ba nommé bango ba chef coutumier na kati ya Congo o balati ba tenir ba signe ya ba République démocratique du Congo na niveau ya FAC to longola nanu bango ba opposa ba kozala entre nous toko bengana toko solola na condition oyo IDPS azwaki pouvoir. C'est tout. Où est le problème? Entre nous. Pour le solola na IDPS bokozo volter bokozo camionner to na kata mboka mais soki ba pesi Rwandais ba petit toti okozona no vol okende na mboka na ipo to solola ndeko na ngai réveillez-vous. Tous à la perturbation qui, to lembi ba manifestation, to lembi na malili, to lembi ba boloko, to lembi ko betama, to lembi ba divorce pour na ba combat, to lembi na mo o bazoko binise la biso ba individu. Non, to ngi to zosiko qui responsable na biso na kata République démocratique du Congo, attaque les combattants de diaspora. Ingeta Colonel Zaï, j'espère que aucun moment mingi nza kotuna pe ba question pertinent pour aning po tozala besoin penza tribalisme ezala te mais toa besoin ya Congo ezala ini yo oza parmi moko ya ba combattant oza ko tenir discours moko favorable pour na IDPS yango c'est très important to tuna ba question nyonso bande ko batuna kabiso na mopanzi pe maloba nyonso za ko loba manase Colonel Zaï yo lelo soutenir Félix Tshisekedi o eza opinion na yo personnel mais bandeko mususu na mopanzi baza koloba ke non ba pesa biso ntotuna tsosola ndeko moko boye mutabwanya mutamayele wa yesebiso na tango ya ba na tango Allemagne ezoaka eyaka et envahissaka France bazwa chaka président allemand mais ba chaka président azaka français o ba bengaka Marshal Pétain wana ye azalaki président mais aki président français sous la France occupée bandeko mususu baza ko comparer lelo oyo Félix Tshisekedi na Marshal Pétain bambi Félix Tshisekedi azana pouvoir mon côté azana contrôle mon côté mais yo lelo oza ko pesa biso ba confirmation oza ko senga na bandeko c'est qui est normal bien sûr parce que Félix pas ndeko na biso yo lelo oza ko senga bandeko to appuyer Félix assurance ni penza yo ko pesa bandeko connais. Bon merci beaucoup Omankoy. Oh Esther makambo oyo ekosuka awate ndeko na ngai omoni makambo oyo uti kolobana assurance so biso. On peut donner le peuple congolais assurance tozo pesa bino bon résoudre IDPS bon résoudre Tshilombo mais ce qui se dit
chef de l'état na kati ya République démocratique du Congo na assurance na kopesa bino d'abord aza congolais 100%. Maman naye boyebi ye otozalaka na ye awa et papa naye boyebi ye awuti kotika biso awa et boyebi Félix Tshisekedi très bien depuis na âge ya 10 à 15 ans azo kotambola na papa naye na ba conférence na ba réunion ndenge na tambolaka na mwana nga Jérémy Sumbu ndenge na tambola na mwana nga grâce Sumbu pour mona rappel na ba DVD lelo ngai na koma ko salisa quelque chose beaucoup ko repanir bana ngai te ye esprit na ye ya Tshilombo na mutu na ye akoma déjà na esprit ya politique akoma déjà politicien et akomi mukolo azwi ba diplôme na ye et atangi ba études na ye to yebi profil ya Tshilombo très bien même bazoko loba triqué famille to lobi bien to kosolola que ce soit triqué que ce soit triqueté to lobi bete monsieur Tshisekedi Tshilombo azali congolais et opposant et famille politicien yemoko pe comme politicien depuis longtemps peuple congolais ba triqué biloko ba triqué élection ba pesi yango moto mosusu te ba pesi yango na Kasai ba pesi yango epai ya congolais bango ba kei balingi to poto na biso na bino peuple congolais bo arrêter ba marche bo arrêter ba sitting boya to solo na bino to na besoin ya paix moto nyonso tout akoza oye koki na ye na niveau d'étude na ye na niveau ya ba expérience na ye na niveau ya ba étude na ye Congo eza monene. Merci beaucoup Ingeta kone zai to sepeli na ndenge oyambaki biso lelo pesa biso opinion na yo avis na yo personnel par rapport à Mambambo kandenge zo tambola bandeko. Je vous rappelle que wane zali opinion kone zai ce qui veut dire na mutu azana droit ya ko loba o aza ko penser pe na mutu azana droit ya ko pesa likanisi pe boanya na ye yango babengi liberté d'expression et le côté ko bundela na kati na mboka kone zai lelo ndimai ko yamba biso lelo est-ce que za mo loba suka te ko pesa bana mboka poto into émission na biso po ba devoir eza ko benga biso kone zai message ya suka na kopesa ngo peuple pas ya peuple congolais la moka peuple congolais réveillez-vous et peuple congolais tozi victoire na biso victoire auto bandaki kolela victoire auto bandaki kolela auto bandaki koganga ekei na mboka mosusu te ekei place mosusu te ekei place na biso ezali siko pour le moment les vieux sages vont réfléchir na place oyo tolingi to bomana te biso na biso ba congolais tolingi to potana te biso na biso ba congolais parce que makambo eza na kati ya Congo mutu antaba eza na kati ya Congo to potana te to solola et réveillez-vous ba peuple congolais ba combattant ba diaspora ba pesi bino pouvoir maboko yako fungwama to lelaki mingi ba pesi mutu mosusu te ba pesi parmi nous les opposants bo potana et bo solola très bien na pesi mbote na bandeko na nganyo surtout o bazana kati ba Canada o bazoko bundela komba bandeko na nganyo su bazana Amérique na pesi bandeko na nganyo surtout bazana kati ya Luanda mbote tozali toujours osima ya Kisekedi na pesi pe madame nangai Esther Mboyibu bonjour izala toujours na ndenge oyo fiko zala wana attaque administrateur ya kati ya IDPS na niveau ya République démocratique du Congo Ingeta bana mboko balandaki biso lelo esengo ya kosola na bino. J'espère que boyoki maloba oko ne zai alobi mobundeli munene na kata mboka oyo un grand combattant apesi opinion pe ba vie na ye to remercier bande konyoso balandaki biso ba Rolanda biso pe na sima soki ba question ezali ya kotuna kone zai eloko na ngina yebisa yo omoni ndenge bato baute koloba ebele Kisekedi azoko former gouvernement na ye da 2 jours 3 jours tozofunga na gouvernement na biso na gouvernement o ezali kofungama kobosa na tende ko ngai Sylvain Omankoyi tozoko bimis tozali ko former tribunal populaire tribunal o ezali na kati ya Congo te na Congo tribunal ezali basoda bazali baboloko bazali mais ezali na organisation ezali kobima kombo nango ezali tribunal populaire yo mutu osalaki na kati ya gouvernement ya PPRD na Joseph Kabila ba moi oyo zalaki na fonction ba année oyo zalaki na fonction ezala Moïse Katumbe
ezala oyo azokokangama na Kisekedi toujours wana comme on est nani wana Caméléon wana azokangama azotombola maboko na moment oyo ozalaki na fonction makambo elekaki na kati ya Congo même un jour ozalaki na fonction ba génocide esalemaki na Congo tous les jours ils ont continué na kati ya Congo ba viol esalemaki na kati ya Congo ba arrestation arbitraire esalemaki na kati ya Congo ba makambo ebele na liwa oyo ya Chebea na ya Arma au moment bino bozalaki na kati ya fonction wana même topesi bino ba fonction na Chilombo bokozala convoqué na tribunal populaire boko justifié na tribunal populaire et bino nyonso tourner dozo ko citer bino boye baka bozali déjà na convocation immédiate les 16 les 20 bino nyonso to soki kaka gouvernement est vendu en place bozali convoqué boko justifié moko na tribunal populaire soki simi na Congo te boko zo transfert na Hollande na lai oyo basengi bakene na lai bakene na lai oyo kosenga baza na kata gouvernement na kata Congo bakoza na kata Congo to ezali sous gouvernement masekité. Merci beaucoup Sylvain. On m'accueille. Il est tourné ensemble. Maman Coco. En tout cas, colonel Zéhi, monsieur Sila qui déjà me au bois qui le sous les bangas na maille au bouger sous maille mais ba question y belé to retourna en bala sima monsieur parce que to bande kasiko na nous to retourna ba question na bala sima pour bois qui les bangas na maille ba question oyo goya autre pas bande ko to memelo yango bande ko balandi biso matondo na bino matondo na cameraman na biso Michel Fournet réalisateur réalisation émission de Zaki Michel Fournet pekaka producteur na biso ya lelo Michel Fournet ba doit sali que non émission ezala matondo na bino na part ya Congo bande ko balandi biso botika la toujours tozawana pour nous informer bino pour na repesa bino be formation na kati ya Yomakoy TV international ingeta on est ensemble.